Moi je connais la fille d'abord. Mm. Parce que mobali biso mibali tomekaka kaka. Si c'est vrai ndenge azoba bongo papi nkumu oyo ezali 12 ans. Mais na 12 ans wana bofandaka soki osepelaka no baposo yango. Eposo bake baposo osala baposo moko ya cash américain baposo moko mabe. Abi aza pena aza mabe aza na côté sexe aza violent. C'est pas ye na sexe ndenge ye moko azoloba wana. Eh, donc ozomona kaka kotema so akomi na masese donc alati mpena loposo ke il faut mona biloko ya kati américain. Godzilla. Soki bamelaka ameli babiloko donc aye na ye wana. Donc mwasi abiki no baposo asala ye bafaux position. Mais so bafaux position mama na ngai so oza mpena cousine na ye normal un d'abord na ndenge famille na bino epesi mobulu de deux ye aza oint de l'éternel de trois ovanda mpe na ndako na ye soki oza cousine mpena ya solo soki oza cousine okobamba te ovanda ndako sikoyo mwasi na ye otya ye wapi otye mama pasteur wapi. Donc cela veut dire monde na bino potopoto na kati ya potopoto. Ofanda na mama pasteur nzoka yo moko bobimaka na mobali na ye. Donc donc c'est oza poison. Soki ntango osali video yo kasi bato basala nini babeti maboko. Baninga tango ekoki Papi Gene tolobela vie Papi Gene Papi Gene tolobela vie. Yo susu outi epa wapi? Nazalaka moninga na yo te. Ngai se Beniko Popo Lipo kulutu ya baleki. Nazalaka moninga na yo te mpe nakotikala kozala moninga na yo te. Papi Gen tolobela vie. Oyoka Mister Siatul, nazalaka moninga na yo te. Papi Gen tolobela vie. Est-ce que nga naza moninga na yo? To toza baninga na bango? Tozalaka baninga te. Zaza totikala kozala baninga. Papi Gen tolobela vie. Ambro Jenny, Papi Gen, nazalaka moninga na yo te. Papi Gen, nazalaka moninga na yo te. Papi Gen. C'est Imperatore Modogo, Jaffa Kofere de Finchman. Papi Gen tolobela vie, est-ce que nga za moninga na yo? Nazalaka moninga na yo te. Est-ce que nga za moninga na za moninga na yo te? Papi Gen tolobela vie. Nazalaka moninga na yo te. Je suis pas ton ami. Papi Gen tolobela vie. Ça c'est Lidjo Kwempa, le grand samouraï de la nouvelle génération. Papi Gen tolobela vie. Est-ce que nga na moninga no? Nga master no? Nga mata no? Papi Gen tolobela vie nde. Nazalaka moninga na yo te. 4 fois prêtre Washington grand pays. Papi Gen tolobela vie. Papi Gen tolobela vie. Solas Cantus Papi Gen omoni yango José de Londres Sida Bilele nazalaka moninga na yo te Papi Gen. Moi je suis pas ton ami hein. Nazalaka moninga no te di bayuma wana 1 euro na poche obeta masolo ya 1000 euro kebadi. Nazalaka moninga na yo te. Papi Gen yo yebi te, azalaka moninga na biso te. WS Production, Willy Sionga. WS Production, Willy Sionga. Je m'appelle Alicia. Je suis congolaise. Pendant 12 ans, j'ai été l'objet sexuel de mon cousin pasteur, qui se fait appeler Bishop, un homme de Dieu qu'on respecte. Si j'ai décidé de faire cette vidéo, c'est pour le dénoncer, parce que certaines femmes sont encore sous son emprise. Il abuse des femmes, parce qu'il a des liens très étroits avec le monde satanique. Oui, je peux le dire aujourd'hui. Tous les pasteurs qui prêchent ou qui sont dans les églises n'ont pas forcément un don de Dieu, n'ont pas forcément les pouvoirs. Ils ont juste des liens sataniques. Ils s'utilisent pour que leurs fidèles soient sous leur emprise. Il a fallu du temps. Parce que ça a duré quand même 12 ans. Alors que je suis mariée. Alors que lui aussi, il est marié. J'ai essayé de tout mon pouvoir de résister à cela. Mais aujourd'hui, je viens témoigner, car il continue tranquillement d'exercer. Il continue d'être le bishop dans 2 églises. qu'il a fondée lui-même. Une église au niveau de la ville d'Orléans et une autre église au niveau de la ville de Paris. Dans le milieu congolais, personne n'ose le dénoncer. Tout le monde a peur. Mais il faut que j'en parle. Peut-être à travers ma vidéo, d'autres femmes viendront témoigner. Aujourd'hui, je ne peux pas montrer son image puisque c'est mon cousin. Et dans la famille, on me demande de ne pas montrer son image. Mais je ne peux pas, car Dieu nous dit aussi qu'il faut dénoncer. Dans la parole aussi. Le manque de confiance fait que nous allons dans ces églises. On espère trouver des solutions. On se laisse influencer par ces hommes qui nous imposent les mains, qui pensent qu'ils ont des pouvoirs surnaturels et qui profitent de beaucoup de femmes. Beaucoup de femmes sont abusées. Je vous dis dans l'église, beaucoup de femmes sont abusées. Mais elles n'osent pas le dire, de peur. Parce qu'il y a une domination telle, une domination satanique avec la complicité de sa femme. Son protocole, même la femme qui est proche de lui, est son deuxième bureau. Et sa femme le sait. Voilà pourquoi je dis qu'elle est complice. Elle sait que son mari a des idées sataniques. Parce que moi, j'ai été son objet sexuel pendant 12 ans. Il m'a fait des choses imaginables que j'aurais jamais pu le faire, même avec mon mari. Je n'ai jamais fait. Je vous explique ce qu'il a pu me faire dans la deuxième partie. Topesi bino mbote partout bokolanda biso encore une fois na Tolobela Vie officielle. Aujourd'hui, je suis pas seul, je suis avec Kinal Maleko, l'artiste complet. C'est pour un sujet très important. Dans Benda Pena Télévision, oyoka parce que sujet oyo makambo toloba lelo ekoki mpe kokomela yo, pourquoi pas po eza ndenge Nyarko sayembaka banzele yango tour à tour lubwaku yango tour à tour à tour non mpe koki kozala. Donc soki oyoki biso, je crois que oza na droit chemin. Merci na Washington, joyeux anniversaire Washington déjà d'ailleurs, et Jérémy Bomba na Canada, Didier, merci. IP Diego Kao de London, il a dit, il a fait, il a promis, il a réalisé. Jean-Claude Mabanzo, merci, merci na Edi Mesaki, et là on a d'ailleurs kitoko Edi Mesaki, Talaka Rayo, et merci encore na Emile Bamba de Zurich, Nazomo na lisusu Platini, Platini, Platini Chipamba, voilà, et merci aussi na Papi Leroy carte illimité formule Soukana, bana Kinal, to mekano ko beta katipo, makambo koloba ezali, Kinal Mbote. Ouais, Mbote, Papi Gen. Mikolo Belé, hein, on change sous coiffure. Mikolo Belé, ça la le système, quand l'artiste, ça va bon, moi, sali, bon, moi, sali, bon, non, ça va, tranquille. Félicitations, hein, Nogaki. Félicitations. Merci beaucoup. Ouais, merci. Malgré tout, mon a quitté. T'es dans un contre-temps, oui, bien, sécurité. Ouais. Mais ça va, il est bien. Ouais, merci, il est très bien. Voilà, bah, la tout ça va, non. Ouais, tout ça, on a très bien. Voilà. Gianni Faye, Gianni Faye, Gianni Faye, ouais, très bien. Franco Nabiso. Franco. Ba vilanga Xavier Kizaba bazalaki wana, ba Vile Pambani, ba Yves Pambani, ba vilanga Jean-Marie, ba Dadi Muzungu. Donc staff nyonso bazalaki, ba Toubison, ba Masamba, donc bazalaki bien. Te biso yebi nzoto ba biso tomonani te, faut ba c'est qu'il y a un petit souci. Voilà, voilà. Alors qu'il lelo toza kolobela sur nini, lelo toyambi yo to tobeta sur nini. Ouais, lelo en tout cas, tout ça sur bon, ba benga trop, ba bi que nous on a lobelaka ba bato, moni bato muso baza ba ko na problème hein, akwa ko lobate parce que moni biso loka ba nzonzi ya bato, loka ba voka ya bato. Moto za na problème hein, a bengi avocat que lobele mais c'est pas dire qu'il y a lobate mais za ba article ndete. Biso loka to mo ba article ngono, mo yebo chaud donc lelo likambo ko na Orléans, likambo Orléans ba benga trop. Mais ceux qui tiennent à analyser, nous avons une vidéo trop, bah ça ba partie ba vidéo trop concernant pasteur Papi Nkumu, à Katsorléa. On appelle nous ensemble à l'époque, na ba 2009. Alors non mon Papi Nkumu et que voilà azoko bimana moi si donc na ba cousin et cousine. Donc cousine na yé, soi-disant cousine na yé, ne ba bimara Papi ne ba poster en bongo. Alors na moni ba vidéo différence vidéo. Oh, so cousine on bazaka même ndako na moi c'est Papi Nkumu. Mais comment on a la cousine y était? Cousine on a yébié. Mais na telle vidéo moi sur le bas ça y était. Na telle vidéo moi sur moi sur y était. Na ba ivoirienne, moi sur ba ivoirienne. Nous sommes camerounaise, mais bah kamati vidéo bah là tiens on le voit nesi bango, nesi le voit nesi ngana bo atizenga boye. Donc mais or que ngana yebi cousine propre ya Papi Nkumu na Katsorléa, na mwasi ya Papi Nkumu na Katsorléa. C'est quoi l'histoire to beta l'histoire ya mwasi ya Papi Nkumu. Et les autres to beta eux que non soit disant que non cousine ya Papi Nkumu né a été zakaye. Sikoyo ah, nani na comprendre te. Papi Nkumu nde autilisaka cousine na ye. Eh, Papi Nkumu aza pasteur. Ye nde pasteur. Bishop. Ah. Donc oyo tozomona ndenge video tozomona wana, nayebi moko otya video, bayoka video wana, bango bayoka oyo tozango moko. Donc moko aza, et puis accent na ye aza congolaise te, azali ivoirienne. Donc aza mutu eloko peut-être eko esalami ya solo, mais ye bamoni mwa badéguise yango te. Mokolo mwasi aboyi koloba yango, azwi autiliser ndeko mosusu. Mais relate biso na histoire yango eza ndenge nini? Histoire yango eza ndenge? Histoire ezali boye, ça fait donc cousine na ye, po ayoki non, c'est mon cousin. Donc cela veut dire, Sophie, on dit c'est mon cousin, donc cela veut dire baza cousin et cousine. Alors Papi Nkumu, ça fait 12 ans oyo ye abimaka na ye. Donc autilisaka ye, voilà. Et puis la sœur en question, c'est un homme, aza na copain na ye, donc mobali na ye, donc aza marié. Donc oyo bautilisaka 12 ans yango, moni akotika bongo te, amoni keno trop c'est trop, azobatama to il faut adénoncer yango mpo bato bayeba ke non, ça fait 12 ans et pasteur bishop Papi Kumu autilisaka ye, abimaka na ye wana. Tobeta na so avant te décortika yango, toke bongo. Sikoyo yo ozali mwasi ya libala, yo oza marié na se. Sikoyo oyo adéguise wana te, sikoyo lokwa cousine yango ye wana, parce que oyo batindi wana eza ye te, ye adéguise to se. Sikoyo cousine yango wana ye abatami quoi. Ye abatami. Bon, soki yo moto mwasi ya nani, yo soki mwasi ya Kumu par exemple autiliser sikoyo basœur oyo babimisa basecret yango par exemple, yo obatami par rapport makambo oyo uti oleka wana. Mais ndeko ya mwasi, 12 ans babimaka na yo, eza viol te? Bien que Papi Nkumu, soi-disant bishop, aza na tort, soit aza faux pasteur, balobi c'est faux pasteur, nous on s'en fout de ça. Toyebaki yango bien que bapasteur, toyesa bino bandaka te non, bapasteur bazokoutiliser bino basœur na kati église, bondimaka yango te. Bato basimbelaka bapasteur babible, bautilisaka mpo bapasteur, bondimaka yango te. Bato baprotocole oyo bayambaka bato bakota boye, bandimaka yango te. Lelo tozo komona yango. Donc 12 ans, yo ma sœur oyekolwa mpo nga nazwi sikoyo video wana lokola yo moko mokolo likambo nde koutiliser ndeko na so mwasi. Nazwi sikoyo yo oye na 12 ans na yo ya relation sexuelle na bishop, so eza mosali na Nzambe. Ma sœur, lelo na biso liboso, yo moko mpo continue na lisumu yango. Un azala faux pasteur to azala faux pasteur, yo moko continue lisumu. Pourquoi 12 ans? Soki obota, boza na 12 bana. Bato balanisaka 1 an, 1 an, 1 an, boza 12 bana. Soki bato balanisaka 9 mois, 9 mois, 9 mois, bokoki ata ba 14. Lelo komi ono autiliser na baposition moko inattendu, baposition moko ya bacatch américain. Mais attends, Papi Ken, bakoki koséquestrer yo 6 jours, 2 jours na place moko, baséquestrer yo là, on peut tokoaccepter yango ke bakangelako place moko, baséquestrer yo 2 jours, oui. Mais ntango ma troisième jour, faut aller mamo à la police parce qu'il a consentement na yo te. Mais yo fallait 12 ans. Lelo oyo oloba bo mwasi ya Papi Nkumu oyo ya kati ya ndako, aloba no nini? Oza moto ya mabe, soit eza cousine na ye propre, et puis soi-disant mwasi ka mobali oyo moko ye moko agoûte, après akebalisi pa motu. C'est normal? Oh. Mais eza normal te, Papi Ken, parce que yo moko soi-disant cousine na yo te abalisa bino. Mais ntango abalisi bino, apesi yo mutu, donc cela veut dire yo moko obimaka so na ye. Siko mobali oyo ya ndako wana azoloba nini? Kasi question eza Voilà, siko azoloba nini? Po tomoni eza makambo eza Mais po toloba, eza na réseaux sociaux yango moko ebimi na réseaux sociaux, eza badifférence ya bato. Nga babengai nga déjà kutu, mais mobali olingo oloba te. Voilà, mais sikoyo ozolinga oloba te mpo na nini? Ozolinga oloba te mpo na nini? Biloko ya ndenge wana, oza fan ya pasteur. Pasteur aza moto, aza être humain. Papi Gen, pasteur aza être humain. Le corps est faible, l'esprit est bien disposé. Bino bolobaka le corps est faible, mais soki oza okoki te na makambo ya Nzambe, mais tika, vanda. Dernièrement elekaka makambo à l'époque, tosala makambo ya pasteur Titi ye wana, akamata na mwasi yango, mwasi abutu adiekana, baconseil vie. Tala niveau. Bakoma bela ndako moko. Ndako moko. Kaka na Orléans. Na kaka na Orléans. Ebongo Titi akenda, ebongo nani, mokolo mwasi akenda? Mokolo mwasi nayebaka te, mokolo mobali mwasi oyo abengisaka mwasi. Nayebaka te soki akenda ape. Tala niveau, banani kaka bapasteur. Mais na yo nazotuna, ndeko mwasi, vraiment, ta soki nini bato bafilme bacommentaire, yo moko ye autiliser na baposition mosusu. Oyo eza premier épisode, mama. Yo ye na premier épisode, biso toye na deuxième épisode. Ndenge obeti premier épisode, biso tobeti premier épisode. Soki oyo na deuxième épisode, biso tobeti na deuxième épisode. Kokasa te, bato babeti maboko. Oui, pasteur akozala ayaki mpa na yo, akangaki yo mpo bino omona bapasteur banzambe aye abimi na yo. Et puis soki naza mwasi, mobali pene ya ndako, mobali na yo fona boyo mbala moko na makambo oyo. Mais oui. Mais comment se fait-il que nga nabaki no cousine cousine na ye et puis na nsima yango babimaka? Comment se fait-il, Papi Ken? Donc ça veut dire il y a un truc, ça ne va pas, ou ezokota monde moko diabolique, soki boyebi na bino bino moko. Ebongo mpena 12 ans sikoyo, ye 12 ans avanda calme ndenge nini? Eh, sikoyo 12 ans ngo ovanda calme ndenge nini? Et puis soit disant mpe pasteur yango aza mpe cousin na ye. Cousin na yo monde, selon ndenge ya video awa, po bato bolanda video, Papi Ken otya video wana, balanda video moke. Cousin na yo propre, 12 ans sikoyo lokomi et puis alobi bien, nazoloba boye parce que bato mosusu mpe baza na nsima na nga. Donc molongo eza molai. Alakelele. Donc alakelele, donc ça veut dire na kolea wana, ça va barde. Donc ozomona nsima na ye, donc c'est basere mosusu baza wana, donc bakolanda, bakoloba bavérité. Yango ozoba, bandeko na nga, l'heure est grave, comme dit Boketshu. Julien Fong, pasteur Julien Fong, napesi mbote, alobaka makambo ya bapasteur oyo boyokaka te. Ye azali pasteur, yaka frère. Frère, ye kuta bwana ye batita yango. Yali mambo wana. Lelo bato bakoma docteur, trois fois licencié na makambo ya Nzambe, trois fois licence na makambo ya Nzambe, oyo nga bishop, archibishop. Oyo wana, oyo abise sikoyo aza nani? Oyo sikoyo nani nani? Bishop. Donc bato bazomata bagrade, ne tomonaka bagrade na ndenge ya basoda ko, oyo général banini, mais grade ndenge emata na église, nanga mona comprendre yango su te. Olali boye, oyo nani aza docteur na matière, oyo kuna nani? C'est un général, nami général makambo Nzambe, c'est un général de Dieu. En tout cas, Papi Gen, eza pasi makambo oyo. Sikoyo mingimingi foti, foti sikoyo, foti okende na foti wapi? Ezala topesa foti pana? Parce que moi je connais la fille d'abord, parce que mobali, biso mibali tomekaka kaka. Si c'est vrai ndenge azoba bongo, Papi Nkumu oyo eza 12 ans, mais na 12 ans wana bovandaka, soki osepelaka no baposition yango, eposo bake baposition osala, baposition moko ya cash américain, baposition moko mabe. Abi aza pena. Aza mabe, aza na côté sexe, aza violent, c'est pas ye na sexe ndenge ye moko azoloba wana. Donc ozomona kaka koterme so akomi na mamase, donc alati mpena loposo ke il faut mona biloko ya kati américain. Gojila. Soki bamelaka ameli babiloko, donc aye na ye wana. Donc mwasi abiki no baposo asala ye bafaux position, mais so bafaux position, mama na ngai, so oza mpena cousine na ye normal, un, d'abord na ndenge famille na bino epesi mobulu, de deux, ye aza oint de l'Éternel, de trois, ovanda mpe na ndako na ye. Soki oza cousine mpena ya solo, soki oza cousine akobamba te, ovanda ndako. Sikoyo mwasi na ye otya ye wapi? Otye mama pasteur wapi? Donc cela veut dire monde na bino potopoto na kati ya potopoto, ofanda na mama pasteur, nzoka yo moko bobimaka na mobali na ye. Donc c'est oza poison. Soki ntango osali video, yokasi bato basala nini? Babeti maboko. Non, osekeli bapasteur basusu abise, toyebi yango biso nyonso. Na moment oyo bapasteur ya vrai baza te na koloba, soki mbongo te, basi ya bato. Sikoyo yo opesi, osali video. Bato bato te, so basi ya bato te, mbongo. Mbongo, biloko mibale wana. Très dangereux. Très dangereux. Donc moi je préfère natika mwasi na pa Fali na okute bien. Oh. Oui. Ah oui, oza na raison. Ah, mais sikoyo bato balala bato bososola te. Je préfère nazwa mwasi na ngai ya ndako, natika pa Fali, nakuta na ngai ye bien, po omona bafali baza na mona répétition. Mais soki natiki pa pasteur na bureau, eza na canapé. Lokuta na lokuta. Mais canapé wana, c'est mort, ezokoma mbetu à tout moment. Benji d'or, ah, Benji Ntsumbu la Grenoble, napesi yo bote ebele. Yoka, yoka matière. Yoka matière. Mais non, tozomona mingi, so balobi boye, ono touche pas, mais ouais, so balobi boye, touche, mais quel ouais? Sikoyo makambo ebimaka, basi oyo bakenda kosala quelque mais baza bafani pasteur. Neti makambo, faute eza na eza ya mwasi. Faute mwasi ko. Parce que 12 ans. Mais 12 ans. Et puis mwasi mpe abi aza mwasi ya libala. Eh. En plus mwasi ya libala, ye moko abiki no ndenge asalela nga, ndenge asalelaka nga, nanga mobali asalelanga yango te. Yango omonaka mwasi mosusu na ndako, pesa ngai oyo nazala kolemba, nzoka kuna eza bamashine ekendaka makasi, azobatela kuna, aservi motu bien, mais mbali mona ndako aservi mabe. Na physicienne akosala. Physicienne. Physicienne nzaka, napesi mbote ebele, nzaka ba physicienne. Ozomona, donc yo moko bakino ndenge asalelaka, donc mobali oyo ndako mso osenga bo naza fatigué, bamisala moko oyo naza ya kolemba, tika nga, yo olembaka te. Nzoko oyebi place mosusu oyo osala nini, opesaka kozobima danger. Donc ça fait mal, Papi Gen. Conseil nini okoki kopesa sikoyo epai ya bandeko mibali? Et puis na suka okopesa bandeko basi conseil. Non, non, bandeko mibali, bamama, après oyo opesa bapasteur conseil. Na bana banani? Banda mpa bandeko mibali. Bandeko mibali, na bandako na bino, bozalaka baresponsable. Bozalaka un homme oyo alata liputa te, mais un homme responsable alataka pantalon. Donc cela veut dire ntango ozomona mwasi nazokende église, parce que napekisi baeglise te, baeglise mosusu ya bien eza papikene exceptionnel na vie ezalaka te. Donc tokotya neti, bon, nga na minute nakotya neti 98 % ya faux, mais 2 % ya vrai bakozala. Mais luka bango ya vrai yango wapi? Omona bango, omona mona oza na France ya vrai moko, ozomona na Suisse. Soki oke Suisse, yango ndenge esali Fonge, Yves Nima, ozomona bapasteur Blaise Mpate. Apanzeli biso, toyebaka te dime ndenge ezalaka, azopanza biso basecret nyonso bawumbu. Nakopesa conseil, papa, zaka mobali na ndako. Soki omoni mwasi na yo eloko moke kaka epa daddy, keba. Keba, keba. Eloko moke nazolambela daddy, keba. Eloko moke nazosala boye, keba. Papa, fongola miso, parce que à partir ya daddy wana, d'ailleurs kutu nga so naboti mwana, kopesa soki komo daddy te, parce que daddy yango kombo ngo expiré nango déjà. Oui, toyeba mwasi moko na kombo ne daddy, kasi bango no badaddy te. Soki ozoyeba soki wapi daddy, kombo ya normal na daddy oyo ya ndenge ya Nzambe. Te, daddy wana eza sikoyo papa, eza Kasi papa te. Anglais. Yango no kaka, mais badaddy opesa kaka te, c'est comme déjà démodé, nopesaka te. Donc papa na ndako, ozala papa, mwasi na yo soki azotoso na ndako te, keba. Parce que ebandaka, ebanda lokola ba Soki omoni mwasi na ndako azotosa yo te, pekisa mama église, parce que église ozokende mpo yo mona changement na kati ya ndako. Babi une femme sage bâtit sa maison. Papi kene, mwasi ozokende église ntongo, midi, pourquoi lundi ake église, mardi ake église, obi ke mwasi nangaki place bien non, mais ntongo yo nda comportement mabe, yo osepela nango. Donc cela veut dire église moto ezoboma foyer na yo, pekisa ye mbala moko. Donc nde mwasi akende église, bayo ozonga, donc asa bebi. Soki omoni, oremarquer pasteur wana aza na kote bapapa te, soki omoni ke mwasi na yo eke atosaka yo te, atosaka pasteur wana, yo pekisa église wana, change église ya boyo, obike ngai nazalaka na église ya daddy wana, keba. Très dangereux. Très dangereux, eza couloir. Comment mobali na bike no tochange église kuna, nomona bete yo olingi te, olingi kaka kuna, cela veut dire couverture eza wana. Mwasi aningo na keba na te, somi basorte ya basi na ndako to ozomona basymptôme moko boye, kata balia na mbala moko na ndako na yo. Mobali, il faut ozala responsable, ozala l'homme nde balobaka no motu mobali na kati ya ndako. Donc ntongo omoni ke ça ne va pas, mwasi nanga namoni ça ne va pas, église oyo yango te. Soki omoni ça ne va pas boye, lobaki ça ne va pas boye, yango te, c'est ça. Mais soki omoni ndako na yo bozwi baproblème na mobali na na mwasi na mobali, ye abengaka faut passer kaka, nazingaka faut passer kaka ya kotefeli. Non, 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 likambo ezalaka deux personnes, soki troisième personne ekomi infiltré. Pasteur aza mutu yango, ozomona bapasteur mingi bazokabola mabala bato mpo azoya po surtout basi basemaka trop. Yango faut olinga mobali ozala te mpo ya tikala bien, ya rene na kati ya ndako wana. Et puis omona baprophétie comme ebele nakosambela bana na yo tel jour, na suka nango enveloppe apesi. Lokola mobali oza na mobali na kati ya ndako, moya aya wana eza te, mpo mobali wana akosani ya kokale. Comment se fait-il ndako na yo moko souffrance ezali, bana baliaka kebab te, baliaka McDo te, biyokangisaka mbongo surtout opesaka pasteur? Pasteur aza véhicule, pasteur aza lopango, yo moko oza véhicule te. Tososola na temps oyo ezalaka na temps kaka tonoko banga kotouche bawe, lelo tomo otouche esimbi te, tolobi mbala moko ekomi bongo. Attention, akolivre yo lelo, livraison ezalaka te. Basakana na bato trop, bazo etan. Basakana na bato trop, papikene tokono kobanga aza wele te, tokono kobanga to Mama na bescro. Bescro. Lelo oyo bapasteur, lelo bapasteur, baministère bazonga nsima, bato tete bazonga nsima. Lelo so ofungoli TV, pasteur ofungola boye, pasteur asali nini, asali boye, asali nini na mwana ne, asali nini, asali boye. Donc mabe. Papa, zala mobali na kati ya ndako. Soki mama bolingi, soki mpe bokosamba mpe na ndako, deux ou trois personnes bosangana na kati na ndako, Nzambe akozala, akozala na bino. Boza na bana 5, boza na bana 4, boza na bana 2, bokobuka mabongo na se, bosambeli mwa mbongo na bino to boza nango, lobi nango je fonge. Babola baza bakasi, bazosouffrir, baorphelinat eza na Congo. Soki amati seke ya loso, ozwi mbongo wana, obi Nzambe olingi apesa pasteur oyo déjà renia, oyo déjà koma na mbongo na ye. Nzambe, napesi mbongo, nazwi 100 $ oyo, basomba ata deux sacs ya loso, bapesa baorphelin, bapesa baveuve, bapesa basi oyo bakufeli mibali, bapesa baetike. Nzambe akopambola yo. Ozwi mbongo na yo na osambeli yango, otindi na Congo, eki na orphelinat, bana bakolia. Banzambe mpona ke obakisa pasteur oyo aza nango ebele, bambongo déjà ebele, yo obakiseli mbongo likolo ya mbongo, osonta yo moko ozala kaka eloko wana. Wana conseil mpona bapapa. Voilà, oyo mpona bamama, vite fait. Mpona bamama, bamama bino moto bolobaka kino bino bamama bozalaka toujours fragile. Yango mona na kati église okomona bamama baza 70, bapapa 30, mpona bino bozalaka facile à manipuler. Église esili nango, daddy olobi nini? Okoki koluka daddy prophétie, prophétie ngo soki eluka akoki soki eloko mo ah akotu eloko mo nini mikolo na ndako ozali nini o te, eloko mo namonaki changement na ndako abi ah voilà. Na bureau ne pas na canapé. Et voilà. Ah, c'est que démon ya molimo ya démon. Eza na biloko mosusu neti eza kotambola nzela, obeti libaku, eya biloko mosusu yaka démon te. Omoni libanga te, normal, obeti libaku, ozoki. Mais pas passer ayo soki eza ba batake kota tata, kota mama. Po yo moko moto okesenga profession parce nazokaki, otambola oyo nakende place mona, abeti libaku, 3 jours ya prière na se nango, pesa enveloppe, nasambela mpo na yo. Eza batake kota mama na kota papa, bamona pasi. So atuni ekolo, ekolo, ekolo mabe. Na kati ya nzoto eza biloko moko. Esenga prière. Acoustique. Acoustique. Mama mpe papa nde naza bona na 3 jours mayangani na passe boye na boye. Papa mpe lokola abangaka église, atiki mama kende, atiki mpe ndenge na beta, atiki yabiki okei makambo na Nzambe. Okomi kuna, batumbi mbeka. Donc bamama, botika kozala bacro ya bapasteur. Pasteur aza mutu, moni nzoto oyo. Pasteur eza fonction, na nsima fonction aza mutu. Donc voilà. Et puis non, na mwana na ngai, pasteur moko te asomba lopango na ye moko après atiango église, aza te. Soki pasteur yango alingi Nzambe bien, somba sikoyo na lopango na yo moko. Tiango église. Tiango so église wana, naosambela église wana. Po tondima. Po tondima. Bomonaka te kaka ntentani, boforce bato, boseme, bosala boye. Bamama, botika kozala bamibali na bino na ndako. Botia bo bapremier poso ke bapasteur. So bapasteur bayoteya bino mabe, boye bango Bible bayoteya bino eza faux Bible. Donc lelo pasteur faut ateya yo ke non, yo mama na kati ya ndako, zo mobali, otia première position, nga aza deuxième position. Eza bamama mosusu na ndako bana verre moko babombo na tiroir na coin. Soki pasteur aye, bakimi mbangu, fo nde bapangusa verre eza propre. Makambo so papa sopangusa so bien, po apesa pasteur aservir mai. Oyo mobali nomona ndako amelaka mai na verre wana te, asimba boye te. Oyo pasteur mosusu eza soka yawa. Donc ndako na yo ekomi dirigé par pasteur. Et puis ndako na bino, c'est pas dire que pasteur nde adirigeaka bino baprojet na bino. Projet moke, dadi tozosala wana, mobali nanga non, mama yango moni dadi azorécupéré makambo wana. Ntango mona projet mo eza mama mbongo, amisa mobali no ndoki. Ntango yo récupéré mbongo wana, asali bafere apoko, pasteur asali nini? Asukoke ngai. C'est ça le problème. Boza bafere, bosala, oza mbongo mo neti 20 000 to 30 000, bosala ngo na kini yo te. Nayebisa nango dadi, dadi te, toza mobali na nga, projet oyo dede osani so lokoso mo abimisi faux prophétie. Si si. Abi ndenge eza, bopesaka mbongo, tosala yango, tosambela yango. Zala calme, koyesa mobali yo bobomeli mobali. Après ntango bakolia mbongo, okomi mobali ye nakende nango boye. Non, botika kozala accord ya pasteur. Pasteur na Bible azali mowumbu, mowumbu ya bandimi. Cela veut dire église esili, pasteur nde moto akolanda bandimi. Ah frère, ah frère, mais lelo koma pasteur, église esili, pasteur aketema na kwe mpo omona opesi mbota pamba pasi. Bandeko ya mama, botika kozala bongo, bobatela mabala na bino. Bokomprendre eloko un jour, tala lelo tomona. Et puis obakisi eloko mosusu mpona bamama: soki pasteur aluki yo makangu, voilà, dénoncer ye rapide. Dénoncer ye. Kozela te koma 12 ans, mpo soki omi 12 ans, oyokaki elengi, oyokaki bien. Oyokaki elengi. Moto aluki makangu première fois, otiki, ondimi. Bokenda na Nzambe enta yo ozwi, otiki ta wana. Soki mpe aprometaki yo eloko akosombela yo. Et puis déjà ntango ozoyoka makambo, parce que yo na ye fo bosala business ya makambo Nzambe. Fo makambo maloba Nzambe ekota yo. Ser kotisaka boye te, osala boye. Soki makambo ngene osere nalingaka yo, yo obi koza na mobali na yo. Oza mobali na yo. Mais faut dénoncer ye. Soki otiki, eseke litoyo wana ezokota, ozoyoka yango, oyoka yango nini? Ezokota ko. Ozoyoka yango elengi. Okoka pase dadi, dadi ko te, komo te, dadi, dadi tika bo te, telemele mama, dadi arrête. Voilà. Deuxième fois obengi mobali na yo, tala dadi. Mbala moko wana oyebisi mobali na yo. Et voilà, sala bongo, parce que ntango okoma na 12 ans, yango ya ntango okoma na 12 ans, biso toyokaka mpasi awa. 12 ans azwi combien de bamouvement? Mosala olobaka lobaka. Bakati ya guruma. Donc biloko nyonso kati ya meke basali mwana bato. Donc bandeko ya basi, wana mpona bino. Bapasteur, oyebisi bango nini? Mpona bapasteur, soki omoni okoki te, tika mosala. Nzambe eza pasi, papigen lelo oyo Jésus kolata yango te mpo ozwaka bamomi. Mosala ya Nzambe eza pasi. Pabimenga mona azaka emona lota nzoto nakoma frère na bi bagénique ezobima ya wero. Est ce que nakoka so nakobina te? Emona emona tona bi eloko moko eyelinga mpena kino. Nakomalaka frère. Nakoma frère, mais sikoyo naotala nini nakobina, nakokosa bato. Et puis funa mela biere te, sikoyo nakomela kobatama. Tepezaka décision. Ekosala faux te vomi. Sikoyo nabengama mpena na ndenge ya bien. Madame, nasala nango te. Nasala te, nakosa Nzambe ya solo. Voilà, po nakosa ngo neti bamosusu azala komona amela biere ya kobatama ya faux te. Mina ndima mpena na mofundi ke ke eza na papi. Mosusu oyo, mosusu eza nini na kati wana te? Mosusu vite fait tosisa na biso. Mosusu eza ke nakenda feti moko boye, oyo te. Pasteur na biso alia moye masanga emelama emelama te. Oyebi ngai jeff ifo ngai yoka neti pasteur na nga. Voilà. Mais soki place moko boye nasengi vin na nga. O comprendre? Voilà. Ayebisanga bi frère, zala na l'aise. Zala l'aise. Po ye aza nzambe te, nga funa banga nzambe. Ozo comprendre? Voilà. Abi te frère, zala na l'aise. Zala na l'aise. Namelaka na ngai moso atini na ngai so namela mpe ngai mpe namelaka mpe ebele namelaka mpe chaque jour. Yango na kaka. So nakei feti moko boye ta mosusu toza na ye. Ah, frère ngai naomela na ngai muscador na ngai musa musa. Musa musa. Musa musa. Calmement. Mais voilà. Mais namona bato misusu oyo te lokwa pasteur azali awa babimisa masanga so pasteur akei. Et voilà. Bakobina so pasteur akei. Quelle sorte? Quelle sorte ya peuple? Ok, normalement pasteur aza moto. Yango namona ifonge pa. Parce que soki okimi obangi pasteur obatami ete okemi na nsima. Ebongo Nzambe. Ya moni yo te. Nzambe amoni yo. Oyo asonda na barin. Voilà. Cela veut dire ozo discerne nde mokili mais odisere nzambe te. Donc bato bazomona ose na se mais likolo olongo bani te. Yango babiki na mokolo ya suka moke bakokota azozomona baosambela kobanga yo te babika otuna na yo mposa awa otuna mpe na bongo parce que bakosi biso sur terre. Oke nzambe proclamation eza pa ya nzambe. Donc bapaster so moko okoki te tika mosala nzambe eza pasi. En tout cas eza pasi tika na yo. En tout cas. Pour la nisi nga na boye te mosala nzambe nzela nzambe ya bien. Mais biso na koto cela veut dire na yebi que non en tout cas na koto ya solo ya kobatama te. So mina tiki na kotika masanga na kotika boye na kotika boye na koti na yetiki na zobatama koti nzomona nga ah frère ngo yeyo. Obebisi mokili. Donc voilà, bino bozala lokola basala nzambe bazala lokola moto ya train. Soko edéraillé tous les nestes masani ni edéraillé. Kola telonga Jésus te soko ozwa banzele zwa banzele. Bokomosala pasteur ala basi ala basi 12 soki soki 15 boye alakisa bango basi na ngai nyonso bango lakisa wana koni même na nzambe likolo osepela. Voilà, voilà. Osali yo moko boye neti kaka on dirait mais nakende pa pasteur moko boye ezalaka ni moto ezalaka toke pa pasteur oketali nde ezalaka boye ye moko azwi baguru nyonso baji aye nango ntango azwi baguru baji aye nango biso tovanda biso sikoyo erreur asalaki atindi mwana ye keno ah ezali guma wana bosali ke na frigo azwa mwana ake na chambre akezwa whisky ya molai ya Jack Daniel aye nango papa ko etikalaki yango oyo so ntango mpe namoni ndenge wana eloko nasalaki naye pase ngai namelaka nango whisky na sangisa na koka po ewuti na ndako na moko et puis Jack Daniel ya katikati. Donc ça veut dire makambo bozotia na église yango te bosalelaka masanga eza mabe, alcool tout abi tout abi eza mabe. Okolia otondi makasi ozolia libumu mpasi eza lisumu. Eza kaka masanga te. Et puis masanga epekisami te. Excès ya masanga nde moto epekisami. Pourquoi? Parce que bono manque bato ba respect. Mama na yo okomo manque respect na su ya masanga. Ntango okoma bien ah limbisanga. Parce que oyoka te pasteur Iva te yanga bi masanga ya mabe j'ai fongi. Kando lobi wana. Masanga eza mabe te eza verset te. Tout excès nuit. So mbiti mwa mwa moko na yo. Esani. So omoni ke cerveau na yo. Mais yo moto obanga obanga na passer po abeta mwa moko na yo. Place oyo asali ndenge totali Wana bato mabe. Wana baza ba très dangereux. Merci beaucoup. Merci beaucoup Kinal Maleko. Merci tokomi na suka. Pesa no bato mbote. En tout cas, merci beaucoup bato nanga en tout cas Carloso Lukoki le plafond d'Orléans motema ya Nadine Lukoki yo mto kanga Orléans. Ya yo ya mwana. Bana Orléans bokangela biso bokangela biso papi na BBC BBC 45 Orléans ne tombera jamais BBC 45 ya yo ya mwana en tout cas bokanga Orléans ne botuka Orléans wana donc c'est bien quoi. Donc na pesi moto na staff na ngomba vi nanga Xavier Kizaba. Ville Pambani, Yves Pambani, Dadi Muzungu, Zungule. Hein? Venanga Jean-Marie, na Saint-Denis staff nanga yangwana, na ndeko nanga Tubison, ya bino yangwana, Claudio Auguste mama bana misatu. Wumela na ngwende na yo. Donc ba nyonso boyola nanga Washington. Grand père Quatre fois prêtre. Bon anniversaire, bon anniversaire. Que Dieu te fatafiole, moi bon anglais. Que Dieu te fatafiole. Washington, le grand pays d'Amérique. Grand prêtre, lata lata. Toujours. Grand prêtre, en tout cas, bamouta to ya ngwana donc, na soki wana. Bye bye. Allez, merci na bino bandeko bolandi biso makambo yo il faut sila. Makambo faut sila. Ndeki na alobi wana, moi si kozela te ekoma 1 an après oya koyela biso lisolo pour pesa bato ba charge te. Pour ceux comme na 12 ans, comme na 12 ans bongo oyoka ba bien ebele. Eh bien ebele. John asalo ba bien Yo ebele. mo bakutu mobali ndonga sala bongo te. Bongo te. Ah donc c'est ko sepela. Donc c'est ko sepela na yo 12 ans. Biso toko to nyoko maka. Alors, Na bilengi prochainement, no. Léo premier épisode, biso to ça, zo ye na deuxième épisode, zo deuxième. Deuxième, voilà. Oza mwasi mabe. Alors prochainement, ezala boye te so moni pasteur Moka Bandio ba avance. Voilà. Dénoncer. Dénoncer. Biso to zwango to ke na mbala moko. Voilà. Allez, tolobela vie, merci. Sofi nalembi na mituna ya baninga bakosala nyonso mpo na beba o ngai mwana ya suka na libumu ya mama. Mon mari est capable akosalaka nyonso kaka mpo bosuka. Mon mari est capable sekele ya molato na nga na bomengo na nga. Jean-Jacques Pagna, mobali ya pembe, Roger Madiata de Genève, Alvaro Kamena, Sako Matuvanga na Paris, Jenga Molinga, Johanna Angolana, Mama Suisse. Ngai Sofi nalembi na mituna ya baninga bakosala nyonso mpo na beba o ngai mwana ya suka na libumu ya mama. Mon mari est capable akosalaka nyonso kaka mpo bosuka. Mon mari est capable sekele ya molato na nga na bomengo na nga. Le grand maestro Tabota, grand frère ya Zigigi, Zigigi moninga ya Zinago, pe ya Sonam. Eloko nini ebima na Kinshasa nazwaki te kotuna nayoka. Mon mari est capable nalingaka ye nyonso nazwaka. Atongi ndako na sanza motoba baninga bakamwe ndenge nazwaka. Nzela ya poto ekoma Kinshasa na makete mbula nyonso nga nakendaka. Mobali na nga akoka, mon mari est capable nyonso nazwaka. Junior Kissansi, la force tranquille, Antosha Korobela, Samu Cointreau na Belgique, Didier Sanda Anemas. Grand prêtre mère, Anne-Marie Bichilwa, loi de l'homme, Fanny Kembo, Helvétique Eloko nini ebima na Kinshasa nazwaki te kotuna nayoka. Maria Kitoko. Mon mari est capable nalingaka ye nyonso nazwaka. Anaïs Meta, Mama Atongi Isis. ndako na sanza motoba baninga bakamwe ndenge nazwaka. Nzela ya poto ekoma Kinshasa na matete mbula nyonso nga nakendaka. Mama Chocolat, Mobali na nga akoka, Paul Mungeche, mon mari est capable nyonso nazwaka. Mishingita Kongolo, grand prêtre mère, prêtre des prêtres, Basel. Yolito de Belgacom, Royal Plaza, Julienne Koulamambo, Switzerland. Makambo Finda, en direct de Bruxelles. Tozali kokoba se kokoba. Eloko nini ebima na Kinshasa nazwaki te kotuna nayoka. Mon mari est capable nalingaka ye nyonso nazwaka. Atongi ndako na sanza motoba baninga bakamwe ndenge nazwaka. Nzela ya poto ekoma Kinshasa na matete mbula nyonso nga nakendaka. Mobali na nga akoka, mon mari est capable. Grand merci à tous ceux qui nous ont assistés de loin ou de près. Vraiment, surtout au caméraman Jérôme Tata Mapassa. Et à tous les mélomanes qui nous écoutent, merci, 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 un grand merci. Sans oublier Mukubwa Pacheli de G. DJ Daddy Forme, Big Anzumbu le prophète, JM Service, Isco Brada, Bertre Koivanda. Awa, ata oyebi kolamba, bamekaka kaka mungwa. Cyril Lempa Asolwa, Zéphirin Moulempo le kamikaze japonais. Nani atombola mosapi likolo ngai namona ye azwa kuna bolingo te ngai na ndima ye nabenga ye mo Kristo ye moubu ya Yawe. Amen, aleluya, nkembo na Nzambe. Fanel Bacho. Peuple juif a gagné bango. d'évoluer. Vasco de Gama Roboni. Rio Anika, mwana mama Philo. Awa mai se ebongami vino. Foti Bampeleti, Anita Muswamba, Sandrine Tiama, la panthère noire Perside, Hortense Mbelou, Mama la Clémence, Charles Kabouya, Olivier Kayembe Ngoy.